Shalom, shalom, peuple de Dieu. Que le Seigneur vous bénisse. Zambe na lola apambola bino esika bozwami. Zambe na lola beni mabota na bino. Zambe na lola apambola biso. Pona ba oyo tokolaki na bango baza na bomoi te. Eh? Mingi oyo balalaki balamukaki te. Ayebisaki kaka famille na ye nake olala kasi na ntongo alamuki te. Baoyo babimaki bazonga te, kasi ngai na yo toza na bomoi, tozobima, tozozonga, tozosala bacourse na biso. Nzambe na lola azobatela biso. Soki topamboli ete topambola nani? Mpo ye nde abongi na lokumu, abongi na masanzoli. Bible ezoyebisa biso Nzambe aza bolingo. Dieu est amour. Bolingo eza Nzambe mpe bolingo eza Yesu Masiya. Yango wana alembaka te kolimbisa biso. Bolingo na ye esalaka ke elimbisaka mabe na biso oyo tozosala butu na moi, tozoboma, tozoyiba, tozodetruire. Kasi soki toye epai na Nzambe, tosengi bolimbisi, alimbisaka biso. Mpe Nzambe aza oyo ankurageaka biso. Soki bolembu ekoti na nzoto na makambo oyo tokutana na yango, kasi ntango toyaka epai na ye kobondela, apesaka biso courage. Alobi, naza na bino, natiki bino te, naza wana kino suka ya mokili. Aza Nzambe oyo akonsolaka mitema oyo ebukani, mitema oyo elembi, kondima ekiti, espoir esili na eloko moko songolo pakala ozalaki na yango besoin, oyo otyaki motema kasi esimbi te. Soki toyekoli epai na Nzambe, Nzambe akonsolaka mitema na biso, apesi yo susu makasi, alobi telema, popola mabele, popola mabilamba na yo, ale continue na chemin, naza na yo, nakotika yo te, nakosala ko réussir. Aza Nzambe oyo apesaka biso attention, apesaka biso attention na ye. Aza wana chaque minute, chaque seconde, chaque heure, aza wana mpona koveye, mpona kokengela bana na ye ke diable aya kosimba bango te. Yango wana ndeko na nga, biso mpe na tour na biso tosala oyo Nzambe azosenga biso. Nzambe alobi tosoutenir bafaible. Nzambe alobi tolingana. Linga moninga na yo lokola yo moko omilingaka. Mpo kotanga Genèse ti na Apocalypse, Nzambe azolobela biso kaka bolingo. Nzambe azolobela biso kaka bolingo. Soki Nzambe apinir yo, se koyokaki te. Soki Nzambe abeti yo, seke matoi na yo ezalaki na mabende, nayebi te soki na mabanga na kati. Ata nyonso wana akosala le tout possible na bokasi na ye ya bonzambe mpona asala oke comprendre liloba na ye. Kobeta oyo Nzambe abetaka biso ezalaka mpona azongiso na nzela, eno mpona aboma yo, eno mpo adetruire yo. Po pense na Nzambe kati na biso eza ke tozala bien, tobeba te. Soki moto akufi, akufi na bafoti na ye, akufi na erreur na ye, mpo na Nzambe alobelaka biso na moyen nyonso. Eloko moko te koyo koya briske sans que Nzambe a révélé yo. Nzambe a révélaka kaka. Soki oza na nzela mabe, akoyebi soki oza na chemin ya mabe. Mwana na nga, zonga. Soki eloko moko elingi oya, akoavertir toujours ke eloko moko na olinga na prépare eloko boye songolo, ekosuka boye, ekozala boye. Nyonso wana mpo bozala prêt, bozala prête, bobanga te na oyo bokomona. Nzambe aza bolingo, azobundela ngai nao bitumba makasi butu na moi. Azosala ke yo otangaka liloba na ye, azosala ke yo réussir na baprojet na yo. Yaya, na tour na biso tosala oyo Nzambe mpe azosala mpo na biso. Nzambe alingi bonheur na biso, biso mpe tolinga bonheur ya baninga. Eno tozwaka epai na Nzambe, so ekomi tour na biso tokoma mitema mabe. Bizaleli wana, Nzambe alingaka yango te. Nzambe alingaka bato oyo batambolaka ensemble, bozoyokana bino nyonso, mpo na nzela ekabwanaka, ekomaka mibale soki bato baoyokana te. Soki bato bazoyokana te, moto na moto akomaka na nzela na ye. Wana Nzambe azalaka susu na bato wana te. Kasi soki boza na bomoko, Nzambe akoaccompagner vision na bino mpe bokoréussir. Nzambe aseparaka te, akabolaka bafamille ya bato te, ayaka kotya trouble te. Ayebi ke biloko oyo ezotungisa biso na baesprit na biso eza misala ya molili. Kasi soki tobeleli Nzambe na bomoko, Nzambe akodélivrer bafamille na biso mpe akopesa biso victoire na baproblème nyonso. Jésus Christ, il est Dieu. Alobi tozala mosika ya masumu, tozala mosika ya péché, tosala volonté na ye, toobéir na voix na ye, tobanga ye, totosa ye, nde tomona nkembo na Nzambe. Ntango tootosa ye, bénédiction na Nzambe ekozalaka wana mikolo na mikolo. Kasi soki tootosa ye te, tomona nkembo ya Nzambe te, vie na biso ekotambola malamu te. Nzambe alingi topusana liboso na ye na motema moko, motema bolingo. Eno toya epai na ye mpo te tozwaka kaka, apesaka biso te. Ata azopambola biso, biso mpe faut tosunga. Ntango tosunga baveuve, tosunga baorphelin, tosunga baoyo bazangi, tozosoutenir bango na baconseil, na ba, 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 maloba ya kitoko, yebaka Nzambe akopambola yo. Mpo moto akoki komona Nzambe te, kasi bamonaka Nzambe na nzela na biso. Bamonaka Nzambe, bazomona Nzambe na nzela na yo. Ose comportaka ndenge nini, ndeko na ngai ya mwasi, ndeko na ngai ya mobali? Totika mabe, tolanda Yesu, mpo ye aza chemin, la vie et la vérité. Ye nde Nkolo Yesu Masiya. Tobosana te totya huile na balampe ba na biso. Lampe na biso ezala toujours na huile, mwinda ebomana te. Oyo eza misala na biso, oyo eza bacomportement na biso, oyo ezali vie na biso, ezala malamu, mpo mokolo lepo akoya, toyebi jour te, toyebi ngonga te. Kasi balampe na biso ezalaka toujours, ezala toujours rempli na huile, mpona mokolo to lepo akoya, tomona ye. Bizali na biso elakisa liboso ya bapayen ke bato oyo batambolaka na Nzambe. Ntango tozoloba malamu mpona prochain na yo, ata asalaki mabe, kasi témoignage eza kaka malamu mpo na ye, bapayen bakobongwana mpe bakolanda Yesu Masiya. Topesa nzela te bapayen bafinga Nzambe na biso na nzela ya bizali na biso. Yeba ke ntango tozosala mabe wana, bamwinda na biso ekozala ya kobomana mpe huile ekozala na lampe te. Soki huile eza na lampe te, alors seke wana tozotambola na ténèbre. Ténèbre na lumière ebalanaka te. Yesu Masiya azala kati na yo, achange bizale na yo, tosala volonté na ye nde tokomona nkembo na Nzambe. Que l'Éternel vous bénisse. Merci.